Bonjour, bonsoir, cher ami Internet. Ça dépend de l'air, puisque nous avons besoin partout dans le monde. Ma chaîne est Bino Bomisana Mikolanda, Papa Mandosi TV. Ma émission est Bino Bosepela Kamini Kolanda. Le sujet est Bino Yadelo, Nayeli Bino Eza concernant Bafi ya make-up. Bana Bafi ya make-up, Bafi ya make-up, make-up. Donc, journée naye eko bongate. Ba mama bozo kosama. Moi si faut que ça la naturel. Moi si essayer un air moi qu'il faut ça la naturel. Que ça la naturel déjà bien. Moi si pour constater pour na mobile la lula on a dit là tout pour na mobile ya bala il faut tia ka make-up pour kosami. Make-up balobi tout excès nuit. Hein ba mama, balobi tout excès nuit. Wanaza na lo lenga lo poto et lobi. Tout excès nuit. Pourquoi on a l'objet tout excès nuit? Nakala ezala ki poyo mwasi ozala ongenga poyo mwasi obrile na miso mibal po mibal batia oka il faut tia choko. Il faut tia choko ne longi. Lelo choko imemeli biso résultat nango. Ezala mama mukolo ezala jeune fille batampo ebetie ne longi. Na place o lukata o traité no batampo wana yo moni solution ya malamu il faut sopona ko bomba batampo wana eza make-up. Kosami. Make-up eze loko moko ya kosele la excete. Ke er nyon so chaque jour foti ango non. Make-up da normalité de choses yoko yiko salango. Sou koza na manifestation moko boye. Koza na fete ya mariage, fete anniversaire. Awa woko kote ya make-up na ilongi. Me o ya bino ba fi na biso na ba mama na biso ekomi exce. Sou kote make-up te woko bimate. Mais ozo se trompe. Pourquoi na lobozo se trompe mama? Mobali o ya lingio, a lingio na make-up. Lobi a kosalo sirkwiz ozala sans make-up a obo ya yo. Il faut kozala ka er moko naturel. Mobali a mona yo naturel. Et sa la ka bien. Mobali a eba ke visage, y vre visage ya monsi nanga ya ngoy. Non ke lobi obo me ona, le lobo me ona make-up, lobo bo me ona make-up, mkwa lobo me ona make-up. Mkolezali ya koyeba porti anda kuna oto porti anda kuna bino aroyelo tongo eh. Okokate vwa mem kobi malibanda poko luko tia make-up. Make-up ona o landi sa fode teli kolo. Ezo akamwa dire po ifwe kota na katia po. Si mozwi fode te o landi. Si skota la dire wana yoko vanseka libanda. Eza biante. Eza biante. Ba fi na soba komi po ale ka TikTok po asala po ale ka na TikTok po asala video il faut apporter make-up ne longité faut que ça la simple et en mode obimino simple et en mode obimino hein naturel ozu ba kikino benzi ozu buya na otie ozu poudre na otie ne lo yo bimi na yo ozu suki na obendi na yo obendi suki na normal obimi c'est bien et on son make-up ya mabe. Si mususu komona ba bouton ne longi ana ba bouton ne longi lokwa ba film su na ebi ya TikTok ba bouton ne longi na place alukata moye a traité nan ba bouton na ewana aluka solution ba bouton na ya lobi non solution ba bouton na nga eza make-up e ama pe make-up ukasati yango epe solibala make-up epe solibala ti ukokai no pe kozala naturel. Épaisse au libala. Ou quand ils ont la naturelle simple épaisse au libala. Bah, bouton, bouton, dis ça na bilobi. On a bandé qu'on a ya basi. Eza libala te. Eza libala te. Lelo pe na si je na ya lelo na yela ki bino ba mama bandé qu'on a ya basi. Eza kapo na make-up. Tout excès nuit. Luka oza la naturelle eza bien. Émission na ya lelo na suki na ya awa. Ce bon que tout ici nous m'abattu bolimbisanga mais gars ici na lobi bolingano kozala naturel mobile pas kolu lokani kozala naturel wana make-up est assurance té make-up est assurance à beauté na yoté make-up est assurance à libala té ozoluka koza no simple aux yeux libala moko bombe longi na make-up ndenge zaki na kala banduta funa lata kaka bilamba ba ba pantalon milai ba jipa milai pe bomanga banduta mi lobi nango bakanga bango ke bazaka na banduta ndenge pe bino ba fi ya make-up bakokanga bino lobi bako surprendre bino donc surprise moko inattendu bo satanda ki nango te
mekutani na bino. Ah, zalande boi, ba boi yo, po balinga kyo na bota mekap. Alors, soro boboni ke tutis bino mabaku, emisyon nga elelo, boli bisanga, na bande soufula dezen fo boli bisanga yi. Mais, eza juste un conseil na mimeli bino bande konanga ya basi. Na pesimbote na na vie nanga papa Mandosi TV na pesimbote na les grands journalistes muto azana top Nicolo Dieu merci badinga bambote no yango bambote dene na bana tout vient de Dieu nyonso bambote bele pa vie nanga Alexi na pesimbote bele e pa ya. Ah, j'ai un bon avouer, maître Christian Bambo tenu belé, la bobunga, tata, attendez, la bobunga, bambo te belé, la pessimbote, la bafan, la frida ton sel, bambo te la bino yango, bafan, la poto bambo te la bino yango. Pour l'émission, la psy à l'élo, na suki awa baye.